Poko elamu na mabota na bino ba ibanso zusuli bakwa kolanda manaka ya Canal Congo Television na zela ya Journal Télévisé le Collé ya Congo. Lelo ezali mokolo ya poso oyo tokozongisela kabino bilili tope mayeto lakisaki bino na kati ya poso. Kasi yambo ya kozongisela bino bilili to mayemalekaki mokolo ya poso. Tika tofungola sango ya mokolo ya lelo mingi penza na likita ya bikolo biye bizwami. Na lisanga Sadek wapi bafungoli bikuko na bango mokolo malelo uta ekolo Zambie mingi penza na engumba Lusaka pona kwa yosa abino ete wapi tata mukonja ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi di Tshilombo elongo naba ministre ba soso bazwami na kati ya likita yango kasi bolaibu wa sango tope bilili yango bokozo yango na ngonga ezali koya. Kasi tozoka awa na ekolo Congo Démocratique pona kwebisa labinote. Uta mokolo malobi, mokambi mulandi tope secrétaire général ya Conférence Épiscopale Nationale du Congo 5. Monseigneur Donatien Chole abetaki lokole. Pona kobo ya likambo oyo mbulamatari ekolo Congo Démocratique. Ezui mokambi kakobo mabaye banso tope kukata labitu maliwa. Na baebaso wana kosala makama mabe na kati kolo Congo Démocratique tope peine de mort tolanda bolai bwa sangona elobelia deti mushika episcopo ya Congo lokola eklesia katolika ya mokili mubimba ekoki kondima peine de mort te pamba te liloba ya Nzambe ezali koboya yango na makasi nyonso yango wana titre ya mukanda bakomi pona koboya yango ezali koboma moto te Exode 20:13 awa baboyi peine de mort ezali te ke bazali kofungola nzela kopesa nzela koencourager bato batraître ba espion ba bazali kosala makama kikulu na bongo ezali bongo te bazali pe kolela mokolo na mokolo pona mbeba ina yoso ya solo bazali koreconnaître ke makama motindo anezali kosalema oyo bato bazali koteka mboka pona intérêt na bango moko kasi solution ezali kaka ya koboma bango te liloba ya Nzambe eza kolakisa polele te muntu ata asali mbeba ndenge nini akotikala kaka elili ekelamu ya elili ya Nzambe na bondeko bakala baepiskopo bakundoli boniboni awa Kayen abomaki ndeko na ye Abel Nzambe aprotejaki ye. Alebi muntu oyo akoboma Kayen ata akwabomi ndeko na ye akovange Kayen balansambo pe na bondeko basika tomoni boniboni yezu azali kopesa muntu asali mabe chance ya kobongola motema na Jean 8:1-11 eloko eleki litomba na nzela ya kokamba ekolo ezali kosala te batu ya mutini wana bazwa lisusu okasyon ya kosala makambo ya bongo te yango wana basali boko ba rekomandasyon ba lobi ya liboso na ba batali gouvernement basala te ba boloko esalema na ndenge ke muntu akima pamba pamba te ba boloko esalema te muntu soki akoti azala na ba kondisyon malamu pe azala susu na ndenge te ya kozonga pona koya kosala mabe na bandeko basusu. Totika bongo maloba ya Monseigneur Donatien Chole pona koyebisa na bino ete nasaba mawa bosengeli koyeba ete sima ya kolekisa sanza mwambe na ndako ya malili boyeba ete mokolo ya misala misato moita ekoleka nzoto ya Kondo Sherbin okende bakende kobomba yango na malita ya necropole kasi matanga maye maleka kiboni boni tola na bolewa sa pako kende kobomba yango malita mokolo malobi mozari koya matuku mibale sanze ya misato mobu moye tika tukundole la binote Sherbin okende bakutaka ye ya kokufa omotuka mwaye uta mokolo mazome na misato sanze ya sambo mobu moleki ministre wakala wa transport pe voie de communication neno bakendeke kobomba nzoto ya ye omalita te Zambi banganga mayele bazalaki koluka koyeba ntina ya liwali ya ye na boye sima ya boleki
sanza mwambi libote ya kondo sheriben okende ba otaki kosakola uta mokolo maposo moleki mokolo moye ba kokende ko bomba nsoto ya sheriben okende omalita mpona yango mabongisi malila kali ya ye mazali na lolenge loye mokolo mazomi na libwa sanza misato mobumo ye veye mortuere kosalema na yamba ya bangele se bengami centenaire protestant mokolo matukumi bale sanza misato mobumo ye na ngonga ya sambo bakobe misanzoto ya mowei ondaku ya malili ya l'hôpital ya 50 ener pe bakofanda sa yango mwa ntango ya mbote misi ya botondi nzambe botondi maku kwa kosalema na cathédrale Notre-Dame du Congo na sima bakome manzoto ya kondo sheriben okende nsenga na malite ya necro Paul Mpo na kobomba yango ministre wa kala wa transport voie de communication pe désenclavement oyo pe azala ki molobeleto pe porte-parole ya lingomba ya politique bengami ensemble pour la république ya monamboka Moïse Katumbi Chapwe Sheriben Okende azwa kaliwa ya mbalakaka uta mokolo mazomi na misato sanza ya sambo mobumo leki mwankoto mibala ntuku mibale na misato zokande nsima ya boluki luki mambi matali bosembo tope justice ekolo Congo démocrate basakola ki yango polele te Sheriben Okende nsenga babomaka ye te kasi ami bomaka ye mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana toti kalaka kabongo na ngambo ya matanga kondo Sheriben Okende nsenga ona koyibisa na bino te boko bayi politiki babimoni samaki na matanga mei kasi elobela lokola Kongo Tozoki maloba ya mukambi ya lingoma politique ebengami action pour la démocratie et le développement du Congo ADD Congo oye kamba makana mona mboka prince epenge yokandenge abetaki lokole na elobela de mushinga sima ya komema nzoto ya nkondo Sheriben Okende omalita bwebate molobeli ya lamuka prince epenge atatulaki po ya nkondo Sheriben Okende pona koloba ete tout d'abord Zaki Motomoko très intelligent Azaki Motomoko très respectueux à Batomsusu et c'était un bosseur Motomoko abandai ko pesa abandai linga ba détail mink il était très fin dans ce abandai ko sala d'ailleurs c'est pas pour rien que comme qui ministre comme qui député c'est pour nakoloba qui était Azaki na background et c'est une grande perte pour Namboka et le komoto ko senga et elle était justice et salama toye banana bomaki akufa kindenge nini et surtout bao ba bomiye bakanga bango ezalate lokola kaya chebea oyo bato ba bomiye et puis ba pesi biso banquete moko bidon ba koloba ete non akufa kiye moko ami bomaki et pa na biso ba tetela jamais to mi pesa kaliwa eza acte moko lâche o mutetela sala kate lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na basango mususu bo simbete lobilo leki molongo mobimba ba kondola ki mokolo yango Lokola mukongo ya mai tope journée mondiale do. Nabo ibapanzi sango ya lokole ya Kongo to akotika. Mukolango koleka lokola mai na mukongo libatate. Yokandika bamanyola ki natina mai matali mai ya petwa tolanda. Sanza ya misato mukomwa tukumi bale na mibale ya mobuna mobu molongo bazali kokunda mukolo ya kolobela mai mapetwa. Talatina bapandi sango ya journal télévisé lokole ya Congo batika ki mokolo yango koleka lokola mai na mokongo ali batate bakitaki moko mwa lelo bandela mingi na commune ya Gombe po ya kosona bana mboka lolenge kani bazwaka mai ya régie des eaux tope mai mapetwa yoka na motu na mona ndenge bana mboka batalisaki po koso eye ezali koyingela mikolo miyene ngumba mokonzi Kinshasa na mambi matali bongo mai mapetwa yoka lokole Vraiment, neti biso na na ipen face na vandi mai vraiment et pas na biso bi marati. Tous na mai na gati andaku donc na kati ya salle mai za ya salle de bain mai donc ba pompe za mais pas ko bi mai bi marati to mo ki no luka mai na ba forage to mo nga ka pona luka mai to zo ba bido to tambola na ngona mai donc to souffrir fort pour ma mai mai vraiment to mo na gati to ko betata un mois mo bi mai bi marana ngoti Monsieur Bamon va célébrer pour la main, invité ceux qui Bamon va bien dans des bâtiments où Biman dirait la régie des autres Tinanda où la Bamon est Bimara pour la Bamon. Chez Bissou et Bimara Nangondete. Naïbi attend à Balimete, ma place de Vanda, donc tout ça vraiment un problème à main. Naïbi a raté ceux qui sont à la Ranine. Mais tout ça n'a fait que le Congo est à peine et Nabissou en a Kinshasa, mais Maï Bimara Nangote. Premièrement, pour la maman, il a roulé au bâti, tout célébrer journée Oyo. Pour Nangaï, étant que Congolais,
mai vraiment il m'a là bas d'abord non mais moi aussi j'ai été dans la difficulté mai bien que bonjour c'est le bon mais tout le monde en haut pour la régie des eaux mais tout bima comme si elle n'y n'a noté et là comme sous basangui mai et on va pas la crater monsieur sous mai exacte mais en même temps toujours célébrer journée à mai en haut bon azoué battre vraiment journée en haut parce que Congo il y en a pas crater monsieur ça va partir monsieur sous bas la difficulté mai. Mais tu as évité de toujours célébrer la journée pour la maï, mais tu as évité de faire la maï. La maï vraiment, elle comme tel tenue. Pour avoir parti, je suis sous la maï. Le message que j'ai lancé tant que Congolais, chef de l'État, je suis venu à disposition bien pour autant de la maï. Parce que tout le peuple a souffert pour la maï. Difficulté à maï, ma casse. Ils ont vraiment ma casse, ma casse collée. Il y a un petit peu tout autour du pays, il y a un petit peu tout autour du quartier, il y a bon mon il y a bah partout tu vas difficulter ma isali des fois tu as bah moyen ma isali disponible pour que mon surtout à ça les fois vous bénéficiez pour la maille ya solo toli kete maille ma peto miko misali koya bah ko sala manso pona ko ti sala ete ba na mboka bah zo apenza maille miko lomi so pour être pambate maille isali bon moi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Pour la kotika la kaka nangambo ya maye matala kima ya peto atope journée mondiale d'or na boyboko bana inguma mokonzi Kinshasa bango bazanga ki malobate yoka ndenge bapesa ki makanisi pona kotali sa pasi topo minyoko oyo bazali konyoko mapona ma matali maya peto na kati inguma mokonzi Kinshasa tola na bango quartier Luboudi ezali moko ya ba quartier yezwami na komi na Ngalema. Kasi kota lo lenge ba vandi ya quartier ena bazali ko bikela ezali ko pesa passe pe mawa mingi penza na mayi matali ma ya petwa awa ata elembo moko ya régie des eaux ezala kate bazali lokola ba bazali ko vanda na kati ya zamba ekolo Congo démocratique zokande ba toye bazomi na kati nguma moko nze Kinshasa mwa esengo na bango ezala ka ete ta ba mbula ezali ko beta kasi lokola tozali na tango ya elanga ba mama bazali ko tambola mwa musika apo na ko kende ko luka mayi. Na boye tango kamera na biso koma ki nesika yango yoka moko ya bavandi ya Luboudi ndeka beta ki lokole pona koloba boye ça fait déjà 30 ans dans tout ça mais ba konza mboko ngo bayaka tu bayaka asala ke loko tu siko to koloba ni kuwa kutu ba cheki limia yo bi cheki ya kuwa nini zao iselite loko tu ko bana ba tiango ti siku ti isala ka te loko ti siko to koloba ni ngi bati ka biso ka to vala biso ko kasi aya asali musala ko bande ko basi pina siku yo so asali musala ti bande ko ba ko sepolo ndena do bin ko to sala ka misala ke ke pa na biso de sto bana mboka ti ko ba sala misala nyo so tu na kata mboka wo ka bon oninga kaluka bongo ko to bolika ngo so bolinga ngo tendengene. Eh mama, na kosepela kana makonza mboka basala partout. Ndi bakotsa ba mai bakotsa nyo sutu ikuta pe partout wa. Bakonzi, esengele pe bokanisa bande ko bayi. Bat bate di kamba mai ezali kotungisa bango bingi. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tosala mobembo na biso mokolo malelo. Na commune ya Kalamu mingi peza na quartier Matonge pona ko pisa na bino ete mbula o ebeta ki sima ya lobby esalaki makambo minene nini es mbula esalaki tola na bole basango na bilili bi mbula eye wuti ko beta moko mwa lelo esali penza makambo na yango tolobi bo epamba te na commune ya Kalamu mai matondi meke tala bilili oyo. Kotala likambo etali mai ya mbula kotonda na nzela toliki ete likanzili ye ministre ataka mambi ya infrastructure azwaki ya kosenga bisalo bya ndenge na ndenge libanda ya mboka na tina kopeto ya bisika biye bizwami penza mai mandenge na ndenge mpona koboya ete soki mbula ebeti mai matonda na nzela bana mboka bazanga nzela ya koleka bakotyango penza na misala pe mai likambo ya kotonda mai ekosila penza libela lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Pona kusukisa sanga biso ya poko lelo tozonga awa na komina Gombe pona kolimisa na bino ke ndako moka munene
ezindaki na mabele elekaki boni boni tolanda boko bana ya Kinshasa ba bazraki sikanda kuzraki kokweya bazanga ki malobate toyo kabango ndenge balobaki moko sima na mosusu ninda kwe kwe ninda ko niye tengami boye cela veut dire ingénieur asalaki instala yenini asalaki fondation ndako asali yango bene kitoko te charge oyo ezali kolo yango nde esali ndako epi kwama donc ndako epi kwami bena cela veut dire base nango bene eza bien ti eye ebele ntango bazwaka basa ba devi ya kotonga ndako ya etage il faut basa la fondation na motema moko po bayibi ke fondation ne charge ya ndako yango ne charge ya ndako soko ozwa mongo abato sai na walo yenge après e komimisonga ndako ola la fondation na mongo bayaka so e kiti kuna na basi ya parisi ba batatre nivo bia boko la la tongo omone komite kwa tine zana bo seti nivo ya ba bule setem nivo Bandeko balandi manaka ya Canal Congo Television mingi peza ya journal télévisé le collier Congo na sango ya immeuble oyonde succès même soto lengala ki pona bino kasi soki basango ye komela ki bino na ndako bozo ki sabo matondo e pa ya Jules Olivier Longongo Bikela oyazala ki na nzela ya caméra na régie finale ezaki bongo Christian Banjolo na réalisation ya Doudou Mutiri na komo la mabanso botika malamu boboto bondeko bolingo omboka binonga na bino tokutani mikolo mizali koya.